Parti au pouvoir, FIFA. Oyo ezali basse décision fille. Bobetela na ndeko maboko makasi. Parce que biso musala na biso ezali kopanza sangu ya UDPS partout. Boeto tokobanga eloko tozali parti au pouvoir. Tombola loboko kangaba Fachibe Oboyi Fachi Salam Okilina. Alors sans plus tarder mes chers combattants, les lots kota na actualité politique. Tolobi bien oyo ezalaki terrain ya baswa disant surtout kalala. Mais biso tokopanza ba parlement debout partout. Pona kosala éveil patriotique. Boete awa siko yoka FCC n'a pas perdu. Parce que FCC est à PPRD. Babata Makisima ya FCC pona koko sa peuple Congo. Awa sikoyo nazoye bisabino bapazana kate basali nini. Langage échangeaka te esali nini. Fachi papa na bango azalaki grand politicien na mboka oyo. Mwana oyo papa na ye azali mason akotongana kolekana mutu oyo akei kosala INPP to akei kosala na niveau ya IBTP boete parce que ye ayekoli yango banda bomwana mais yo pole kola il faut professeur atangisa yo. Donc la politique ezali art IDPS FIFA Fachi andimaki abima sans esprit. Mais batu babandaki ko comprendre te que non yalaki diplôme. Awa nazoye bisayo mokili mobimba babetela ka Fachi maboko te basali nini. Betela Fachi maboko makasi. Awa siko yota. IDPS FIFA Oboyi Fachi Salam Okilina. Konsi oyo ti mukolo Jésus kosala nini. Boete biso tosali 38 ans na opposition bango mpe basala opposition. Awa nazoyebisa yo kado munene Fachi kopesa na peuple congolais ezali arrestation ya Hippolyte Kano. Oyoki batu na ye bakomi kolela, batu na ye bakomi kolela bazoloba nini. O Fachi protéger Kabila, o Fachi batela Kabila, bako batela yo ndenge nini yo obomi plus de 10 millions de Congo. Awa sikoyo yoka lelo mokonzi ya mboka ayambaki bapaya ngo banani ayambi madame oyo tobengi na kombo Sylvia Fernandez azali présidente ya cour pénale internationale. So tobengi sepe IDPS FIFA ayambi ambassadeur ya mboka ya Hollande parce que ce pays ezalaka siège nango ezalaka na Hollande. Place nini Kabila alivre de champion mbe l'air alivre. Est-ce que Mbemba aboma batu koleka Kabila IDPS FIFA yo salaki moninga lobi ye bakenda lelo mpe bakosala yo ya awa sikoyo
mboka. L'air basololi. Mes chers combattants, Zokande Kabila azali na attestation de naissance te. Kabila botami na Congo te, mais obotama wa. Colère basalaka dossier. Il faut pesa nanu attestation de naissance na. Wana ezali deuxième infraction. Papa yebisa biso obotama wa. Otanga wa. Alors na minute oyo politique ekomi eleki. Na janvier awa mutu oyo bakanga injustement otobengi na kombo ya Edi Kapel babimisaka ete basali nini. Il faut basamba na Hippolyte Kana toyeba nani aboma Laurent Désiré Kabila. Tombola loboko kangoma. C'est FIFA. Parti au pouvoir FIFA. Fatime. L'air basangani na réunion na bango omeni ezalaki premièrement na janvier 2021 eza po baya kotia awa tribunal pénal international mpona kojuge bacriminel nyonso parce que boyebi batumba bacombattant ya UDPS na kati ya permanence mutu atumba bango ezali Hippolyte Kana baboma Floribert Chebeya mutu aboma ye ezali Hippolyte Kana baboma aussi Mukendi grand combattant de lutte mutu aboma ye ezali Hippolyte Kana plus de 10 millions de Congolais oyo baboma na est mutu aboma bango ezali Hippolyte Kana tuye il faut akangama nde UDPS c'est FIFA yango omoni l'air basali réunion wana na FCC epesaka bango kipeleke sete esalini o faci boma moto oyo bango balukaki bakosilisa ya na bango tikali fort majorité oyo bagangaki majorité na maye awa nazoyebisa yo keno d'ici le 30 mokonzi azonome informateur parce que moto akosa yo te FCC ezalaki plateforme électorale la Mouka ezalaki plateforme électorale Cash ezalaki plateforme électorale sikoyo il faut banome informateur oyo akobimisa majorité yasika akomettre en place gouvernement ya union sacré nelelo baaméricain balobi boye na baeuropéen désormais oyo tobandi ofaca dirige ezalaki oyo tobengi transition sans Kabila mandat ya liboso ya faci ezobanda na 2021 kino 2026 oboyi kamata nzela kende kwa chers combattants, type wana bomaki ba entreprise nyonso ezala sep Congo oyo Kabila mutu abomaya aussi onata Kabila mutu abomaya aussi SNCC Kabila mutu abomaya mais yo bomi ba entreprise nyonso on préféré okende kotonga ba entreprise na Rwanda alors que na Congo ata usine na biloko apema ezali tozali na forêt ya munene oyo ezali deuxième na monde politique nini oyo Kabila mettraki en place mpona kosala babanke agricole mpona kotombola agriculture na biso RDC mboka munene tokobanda kokende na lufu te kosomba basemule parce que tozali na bahectare ebele nako yango faci alobi boye Kabila ya na opération likofi ya koboma bandeko na biso bakuluna me faci alobi kuluna azali mutu natinda ye na formation ayekola kosala bilanga nyonso wana eza mpona koyebisa bino keno awa na 2021 je fongomaka te esalini yango tozoyebisa bino boye toye kosala base oyo na chambre
bakoya soki Noël eleki tiri ya lendi tokosala bafiche ya identification oyo mutu nyonso akoya il faut azwa fiche na ye na de photo passeport mpona makambo ekobanda okoyoka communique na Top Congo ata mokolo moko okoyoka kaka information awa bazoluka bato na usine songolo pakala awa nazoyebisa yo masolo ezali kitoko omoni en face ya mama poto en face wana place bilanga ezalaki na minute oyo faci apesi yango na bajaponais place bakosala bausine ya batoyota ekobanda kosalema na république démocratique du Congo telefone ekobanda kosalema na démocratique du Congo parce que bamatière wana tozali na yango UDPS viva alors que États-Unis atali alobi RDC ezali mboka oyo banyokwami pendant longtemps depuis indépendance baminere na biso Kabila ye abomi miba asali miba na ye alors que RDC tozali premier pays producteur ya or ya cuivre ya cobalt ya coltan ya uranium ezali bamatière oyo basalelaka babombe na baminduki UDPS viva tout baminduki ekobanda kosalema na république démocratique du Congo parce que Faci ler akoti na pouvoir tozalaka na ile moko na RDC oyo babengi ile ya Shikolobwe ile wana eza ile oyo ezalaka na réserve mondiale ya uranium ebele uranium edaka na fabrication ya baminduki UDPS viva mais ile wana Kabila tekaka yango na bachinois na valeur ya 12 milliards de dollars américains ler Faci aye atali adilaka yango te asali nini parce que yango bobandaki komona ke non Kabila bandaki kosala par tous les moyens à se maintenir na pouvoir mais azwiki ndo UDPS viva awa sikoyoka union sacré oyo mokonzi ya mboka ayinisiaki ezalaki mpona koeveye conscience ya bandeko na biso bakongolais oyo babandaki kobetela Kabila maboko alors que Kabila azali mupa awa bakongolais basanganaka te basali nini po oya na kati ya union sacré il faut osala na badepute ebe awa nazoyebisa yo bakongolais ya solo balandaka Faci te basali nini Jean-Pierre Mbemba atali alobi Congo ezali kaka mort tribalisme edivise biso ata mokolo moko oza bana ya papa se mort mama se mort Jean-Pierre Mbemba na kati ya union sacré Moïse Katumbi na kati ya union sacré alors que bato mosusu bayaki na discours ya haine na discours ya division mpona kodivise bandeko na biso bakasa ye na bato ya bandundu mpona kodivise bakasa ye na bakatange mpona kodivise bakasa ye na baswahili alors que mpona kodivise bakasa ye na bakongo alors que tozali eloko moko alors que bato oyo bayaka na idéologie wana ya tribalisme bazali baetra Faci azali mwana yako chez bango toyebi ya mama na ye toyebi papa na bango toyebi moyen asala peuple congolais mabe ezali etela Faci mabo makasi yango bomonaki keno mokonzi ayaki na oyo tobengi gratuité ya anse me banguna babandaki kokombattre yango alors que gratuité eza na kati ya constitution mpona na bajaponais à partir ya 5e mois makambo ya koteka na detail ya bue parce que l'air bino bapaya bozoya koteka na gros mwana mboka koteka nini alors que mutu abandaki kopesa bango mutu makasi ezali politika na awa mpona information na bino pen victoire bakobotola yango na maboko ya bakongolais parce que bato wana babandaki kofuta ni taxe bazofuta bandeko na biso bakongolais mabe alors que congolais azali na mboka na alors que
Kabila pour la kosala taba boulangerie pour la nourrir peuple congolais. Ya bandaki ko préférer asala ba boulangerie mais ezala dirigé et pas ya bapaya. D'où makambo wana mokosi aboyi ya licence oya orgaman oyo bandaki koteka ba Thompson na gros Kabila botola yango apesa yango regal idepesa FIFA awa na minute oyo babotoli licence wana bazongisa yango orgaman te basali nini eza mpona koyebisa yo keno libanais chinois indien na mboka na biso akontinide biso ata mokolo moko na mboka nde akobanda koteka biloko na detail parce que bato wana moto abandaki kopesa bango motu makasi ezali politika non alors tozwi mwana mboka ya solo. Je vous dis que non, Fachi c'est notre frère, Fachi c'est notre sang, doit soutenir ye parce que aza président oyo azali 100% Congo IDPS FIFA betela Fachi maboro makasi awa sikoyo yoka guerre ya este oyo ebanda badeseni esilaka te moto azalaki à la base ya guerre wana ezali Olive na Joseph Kabila oyo babandaki kopesa bajeune rwandais na ugandais babanda koya koseme terrain na mboka na biso mais awa viololo ekobeta na janvier état de droit oyo bolukaki état de droit yango Kabila inde na parquet yebisa biso obandaki koboma bakongolais mpo na nini IDPS FIFA awa lelo bato oyo babandaki kofinga koloba lelo langage echangeaka te esalini mutu oyo Madidi abenga dictateur lelo bakomi kobenga mutu oyo Madidi abenga placebo lelo bakomi kobenga ye dictateur alors que babengisaki bino boya tosanga osali minene mais okosala minene na kati ya assemblée nationale yo Madidi ozalaka na combien de députés IDPS FIFA sikoyo na minute oyo bakomi koluka bakutana na Fachi mutu oyo abandaki kofinga tongo midi pokwa Steve Kivuata achangeaka te asali nini banome ye inspecteur ya finance bayebisi ye yo ozalaki porte parole ya Adolphe Muzitu kaka yo nde okosala audit na mauvaise gestion ya Adolphe Muzitu lere azalaka premier ministre 300 maisons atonga yango mbongo azwela yango peuple Congo état de droit ebandaka te salini fulu oyo bozomona bafulu partout na Kinshasa moto asalaka na bafulu oyo ezala ebele ezali madi ye moto avote André Kimbuta na 2006 na place avote Ada Bomol sikoyo Fachi na idéologie na ye baamerikain bazoya awa fulu oyo bakobanda kosalela yango engrais chimique bakosalela yango courant nazoyebisa yo liboso awa ekozala fulu tozo te fulu tozo IDPS FIFA 1 kilo ya fulu $1 ame na ba mama na ba jeune na bana na chasa fulu fulu na ville ya Kinshasa betela Fachi mabao makasi IDPS FIFA Fachi Beto Ronga Madidi obimina nzela mukwa
yango wana tozali koyebisa yo peuple congolais mutu aya kokosa yo te oteno oyo ndeko na yo te oyo ndeko na yo mukongo muswahili muluba mutu abandundu eloko mo eske bandundu ezalaka na Angola Kasai ezalaka na Rwanda Bakongo ezalaka na Burundi biso nyonso bana yako ozali na carte d'électeur c'est mort batu oyo bayaki na biloko wana bazali bapa mais soki oyini faci okomela javel okoku parce que mutu akolongola ye mokonzi azali awa sikoyoka faci abotami na makila ya bachampion na 2021 awa faci azokoma président ya Union Afrique président ya baprésident nyonso ya Afrique mobile etela faci mabo makasi sa FIFA ça veut dire que Zambe babundisaka te faci azali yansa cher combattant nazoyebisa bino boye depuis Mobutu akufa ambassade ya Israël ebandaki kozala lisusu na Congo lelo faci abimi président ambassade ya Israël na Congo ba-israélien balobi faci azali ndeko na biso juif du biso ifoto ya nako parce que Congo ezali mboka ya ela UDPS FIFA parce que ezali biblique yango bomonaki faci akamati Congo na maboko ya Nzambe kuba plan nyonso oyo Kabila abandaki kosala ya koboma faci ya koempoisonne ye abandaki kozwa ye ata mokolo moko yango boyoki mokonzi alobi boye le 31 oyo décembre bakongolais nyonso tokobondela mpo na république démocratique du Congo tokotindela banguna moto ande tokoganga 5 tokoganga fois ya 5 fois bilili oyo ezoleka en direct faci azomona yo ande yango wana partir ya lundi parce que bato babandaki kotia faci kane ezali FCC kozobanda kokoya na bafishe oya na mo eloko moko ya mpe nade foto pasepa kozi fishe na yo nyonso wana ezali mpona nini mosala ekoya okotia nimero na yo wana muluba Kongo muswahili mutu ya bandundu eloko mosalaka systeme ya chombocho alors batu oyo bandaki koseka yo abientôt la bakochange malo babongisa deja batoilette na bango parce que tous les bakulu na oyo bazokanga mikolo oyo na kanyama kasese na bandundu bazosala bilanga nde indien na balibanais oyo bozomona bokotikala komona bango lisusu bango nyonso bakopaka tamba betela faci mabo makasi FIFA yango wana boyoki États-Unis, Israël, France, Europe, Grande-Bretagne bango nyonso bazali sima ya mokonzi ya bakita nyonso ya banguna na maye awa nazoyebisa yo ilunga bandaki kotia tembe ilunga demissionaka ta sali alobi ye moko Kabila pakati mba awa gouvernement le peuple d'abord ekobima nde bakokamata Moïse Katumbi na premier ministre bakamati Jean-Marc Kabunda na présidence ya Assemblée nationale bakamati Bahati Lukwebo na Sénat bakamati Jean-Pierre Bemba na ministère ya défense yolero koya mbuma na zo chingoma cha bombu yabe UDPS visa makambo ebandaka te esalini parce que eza likambo ya mangwe likambo ya peuple Congo tombola lobolokanga ba yango wana mes chers compatriotes
17h30 biso nyonso tokobanda kokutana awa mpona kozwa actualité po mutu obangisa yo te onga aner onga biro de oza liboma na mutuna okosala biso eloko fatime tombola lobokobangaba makambo ya intimidation makambo ya trafic d'influence ezalaka lisusu tokomi na état de droit ozoya otrafike nga mpe na kotrafike yo nde paske chilombo aza betela pachima boba Viva! Parti au pouvoir, viva! Viva! Kumbas ayo, comment on va président Aïcha Bakoya ayo. Et puis, secrétaire du Sénat Bakoya ayo. Parce que Tchangu, Batolona Babandaki Kotita Tolo, Tchangu ezali ya biso. Il est bien ce viva! RDC ezali terrain ya Saint-Thérèse. Mais bon, bino, oya bino marche ezalaka kaka na tcha kodécréte mpe ville morte ndenge Tshisekedi abandaki kodécrete moto amibengaka opposant madidi mafa bibinabina estce adécréte déjà ville mort atikala kodécréte yango eza mpona koyebisa yo keno makila ya bachampion kilider babotamaka na ya yango biso nyonso basi mobimba na tshangwe mpona koyebisa bango keno tshangwe eza mabele ya ide tombola loboko kangaba fatime awa nazoyebisa yo bagénéraux nyonso ya barwandais bacolonel nyonso ya barwandais liba babukaka bango te basali nini awa na février awa batia azobanda nomination ya bagénéraux stratégique bakosa yo te bato basimbaka bokonzi ezali basoda chef d'état major ekozala mwana ya Tshisekedi yemo oyo azalaka na États-Unis d'Amérique Etienne Tshisekedi ye mutu akokoma chef d'état major soda bien formé oye na niveau tala wana eloko te okomprendre kabila azaka na baminduki me tobanga te tokenda na ye ntina nifo awa général munene oyo akimaka azongaka te asali nini ye moto akozala général chargé ya force terrestre force navale bakotia général mpe mosusu na force aérienne bakotia général John Chiba nyonso wana ezali mpona kokontrole pouvoir ya mokonzi yambo barwandais biliaki bango biko alors tobanda kokutana awa lobi na 17h30 oye awa information ya mboka okozela yango awa musala ler bainvestisseur bazoya okozela yango awa oyo ezali base décision finale ya président mwana kolo idopes fifa alors tokutana lobi boye to boye te tombola loboko kangaba